Mbote, bonjour. Jambo à vous, fidèles téléspectateurs de la chaîne Tokomi Wapi Télévision, surtout ba oyo balingaka biso, balingaka tranche d'animation. Jambo. Eh bien, je suis très contente de savoir que lelo lisusu vous avez ebele liboso ya poste téléviseur na bino mpona kolanda tranche d'animation na bino bolingaka mingi. Jambo. Alors, je m'en vais comme ça dire jambo surtout na bana ya Tshangu. Donc Tshangu babengaka biso ntango nyonso. Nalobi na bino jambo, bana ya Lukunga, bana ya Funa, ya Moamba. Donc bajambo na bino na bipai biso oyo bokozwa libaku ya kolanda biso. Boyebi déjà ke ngai natakaka kaka so nalobaka libaku, mpo nayebi ke ezali pratiquement impossible tozala na courant Kinshasa mobimba au même moment. Donc basystème ya badélestage ekoma misusu, donc ekoma mpe ke bolali na bino une semaine sans kozala na courant. Alors bao bazalaka quand même na chance wana ya kokutana na biso, yango nalobaka toujours, bino bao bozwi chance ya kolanda biso à travers tranche d'animation, jambo, napesi bino bambote. Jambo veut tout simplement dire mbote, bonjour. Jambo ekoki mpe koloba betwabu. Jambo ekoki mpe koloba soki nayebi te na monoko na yo. Jambo elakisi mbote. Ebetisa bino mabaku te soki tolobi jambo, yo mpo répondre biso kaka jambo, parce que eza nango kaka façon ya kosaluer. Moi, je suis Martine Wema Amarula, la femme sans hydroquinone. Nde naza liboso na bino lelo na ntongo. Nazali ngai moko te, nazali elongo na ndeko Larsen Benda na ye elongo na bino, fidèle téléspectateur. Nde tokosombikinya makanisi par rapport ya sujet na biso ya mokolo na lelo. Tobandaki yango lobi, bomonaki nazalaki lobi ngai moko, mais lelo toza na sénateur Larsen Benda. Tokolobela to tozocontinue na sujet na biso: nini population azali kozela na babourgmestre oyo ya sika? Parce que boyebi ke baoyo ya liboso, baabus ezalaki mwa ebele. On a eu une fois parlé sur un sujet Funda bourgmestre, on avait vu comment est-ce que bobengaki mpona kodénoncer oyo babourgmestre na bino basala. Lelo tata mokonzi ya mboka adécidé, alobi esengeli kotia bilongi ya sika mpona matérialisation ya vision ya tata mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Alors nakomonopolise maloba te, kaka nde nayebisaki bino, naza nga moko te, naza na ndeko na ngai Larsen Benda, le sénateur, na ye elongo na bino bao bokolanda biso, nde tokoanime tranche d'animation oyo. Jambo na yo, ndeko Larsen. Jambo, bonjour Maman Martine, bon début du mois de décembre. Bonne fête déjà bien anticipée. Na ba téléspectateurs na biso nyonso, jambo à eux, jambo également à toute la grande famille Tokomi Wapi Télévision, en commençant par Moutou Yatran, le charmant, Eliezer Tambwe, également Didier Kikou, Amos Lubaki, Volindo Tony, Manix Kembolo, Diema Kesela, Fofana Epenge, Valos Peli, en tout cas ils sont nombreux. Lionel Sabi, Lionel Sabi Ipolofa, et tout en compatissant. Je passe par la Trésor compassion. Zolo Zolo, Trésor, bien sûr. L'autre là. Le Trésor Bazola. Bazola. Qui encore on a oublié ici? En tout cas, tobosani moto te, hein. Tobosani moto. Alors j'ai compati avec Madame Annie Ebona. Annie Ebona. Qui, le programme du deuil, déjà c'est aujourd'hui que le corps sort. Et dans la même canaille, ça se coïncide que moi, c'est l'appel, c'est ces devoirs-là humanitaires qui m'imposent à venir prester. Le corps de ma regrettée sœur sort également aujourd'hui et on enterre demain. Alors ça se coïncide dans Madame Annie Ebona. Je pense que nous sommes de cœur avec Annie Ebona. Biso mpe toza de cœur na bino mibale. Merci beaucoup, Maman Martine Wema. En tout cas, je suis content. Uto nazongaki, eza premier numéro to tourner ensemble. En tout cas, c'est eza libaku. Hein, libaku malamu, pas mabe. Parce que mabaku miso ezala obetinga libaku, soki bafingaki, soit eswaki ye na motema, mais sinon on oyo est là. Biso eza libaku ya malamu. Libaku ya malamu. En tout cas, naza na esengo mingi. Ok, merci beaucoup, sénateur Larsen Benda. Donc, moi, ça ne sera plus rien. Napesa déjà mbote lisusu na équipe technique, parce que bango wana nyonso déjà Larsen atangi. Tolingaka bino mingi. Et ben, comme vous le savez, Mais eza na moto moko tobosani. Nani? Bénédicte Ntsumba. Ah, Bénédicte Sumba. Oui. C'est la seule caméra woman toza na ye wana tokomi. Sikoyo bakisa na Jacques Pongo. Jacques Pongo. Azomonana nde te, mais bon, espérons que akozala kala mingi. Il fait partie de la famille. Voilà, lokola momesano, boyebi ke tobandaka toujours na mayebisi. Mayebisi oyo ezali rubrique oyo epermettaka bino boyeba quand même information oyo elekanaki hier, oyo eza koleka na lelo mpe oyo ekoleka na lobi. Yango nde ezali spécialité na biso na kati ya tranche oyo Jambo, parce que tokoki kolobela basujet nyonso oyo, tolobela babourgmestre, mais quand même il faut ozala informé par rapport à situation nyonso eza kolekana na kati ya mboka RD Congo. Alors, mayebisi ya lelo ekopesama na ndeko Larsen Benda. Ndeko Larsen, lelo mayebisi ezali nini? Merci beaucoup, Maman Martine. Merci à tous les fidèles téléspectateurs. Nayebi ke bongo mesano, tozalaka na style ya kozwa stylo, kozwa calepin, soit papier mpona kokoma mayebisi. Bakolimbisanga puisque lelo nakozala un peu large, mais sinon je vais tout faire d'une manière à ce que bacomprendre, puisqu'il y a quelqu'un qui m'a fait une remarque que no, mayebisi ntango ozopesa efo ozala malembe, ozokende mbangu mbangu, tozocomprendre te. Et voilà, je vais commencer déjà par lisolo moko ya pasi, lisolo ya pasi. Là, nous compatissons également avec la famille ya moto tokolobela lelo. C'est un prophète qui a été tué par des conducteurs à taxi moto na ville ya Lubumbashi. Je vais un peu lire. Selon les proches de l'homme de Dieu, le monsieur était confondu à un bandit par des bourreaux, raison pour laquelle ces motards, appelés communément Wewa, se seraient jetés sur lui pour les battre jusqu'à la mort. Wana wapi? À Lubumbashi. Selon les médias locaux, Jérémy Doxa avait pris une moto pour rentrer chez lui à la maison. Arrivé à quelques mètres de son domicile, il décida d'arrêter les motards pour lui chercher l'argent. Et c'est alors que ce transporteur a eu peur et cria au secours. Tant a crié au secours, bawewa baninga na ye baye barécupérer mosala Nzambe, bapesi ye nkuba. Nous rappelons que mosala Nzambe oyo azalaki cadre na ministère ya Justice à l'époque. Siko awa aza na ministère ya Défense à Lubumbashi. Le monsieur que vous voyez en image a été tabassé à mort par les chauffeurs bakumbi moto. Biso ça fait très mal. Très mal, parce que maman, oyebi nga na comprendre bato te, ata soki moto ayebi yo. Nous savons que il y a une juridiction compétente ya kopunir bato soki basali mabe, mais kobeta moto jusqu'à donner la mort eza malamu te. Et surtout si la personne azali innocente. Bien sûr. Wana ça fait très mal. Bien Mais sûr. pour le cas du prophète, je sais pas pourquoi Nzambe wana akopermettre à ce que mosali na ye akoma ntina niveau babeti ye mpe akufi. Non, mais maman. Parce que il faut koyeba est ce que atambolaka lima na tata Nzambe? Au-delà même de ça, to ezali nini? Mais à part wana, même ici à Kinshasa, bato balingaka ko se faire justice, donc justice populaire, pourquoi? Non, moi Il faut kobeta mutu ntina niveau abungisi bomoi. Akufi. Je ne peux jamais participer na bagenre ya biloko wana. Maman Martine, moi je suis yango etienga nzoto malili, hein. Vraiment, j'ai un peu ça fait mal. Parce que omoni makambo ezoleka na mboka na biso, esengeli normalement l'État à s'imposer. Surtout na ngambo ya bakumbi, ezala ya moto, ezala ya mituka. Mingi ya bamoto. Il y a une insolence quand même c'est-à-dire permanente de ce côté-là. Baza na insolence moko ya que wewa azomimona neti ye akomi, il fixe les prix comme il veut. Ils ne sont pas contrôlés et ils Il peuvent manque insulter, du respect s'en là-bas. prendre à qui ils veulent. Et aujourd'hui, voilà, barisque. Tant biso tolobaka awa na Jambo, les gens nous traitent de tous les mots pour nos détracteurs. Bon, bakanisi que non, ce n'est pas notre rôle de quand même de dire quelque chose par rapport à la situation. Mais Makambo dans la eloko société. Ça s'est passé dernièrement avec roulage moko ya bazomatela ye likolo ya bamoto. Bazotuta ye. Bakonzi. On a vu le wewa. Mais bachangeaka te bakonzi. Bakondamnaki yango, bazomatela nani, roulage wana oyo aye na tourne pupu ye. Peut-être heureusement akufaki te, parce que akokaki mpe kokufa. Mais on a quitté batumbi mutuka, mama, bato jeep asika batumba yango Ça, côté c'est à quel quoi place. comportement? D'ailleurs, ozalaka sur terrain, omonaka. Donc moi je pense que il ne faut pas que l'État a prétendre kolakisa balimite na ye par rapport ya gestion ya population. Ozomona, il ne faut pas que baoyo bamona neti bango nde. Non, ils sont très importants pour nous. Il y a des wewa qui sont responsables, qui nourrissent leurs enfants, qui nourrissent leur famille. Misusu bazotanga classe seulement mpo azokumba wewa. Mais les infiltrés qui viennent pour détruire, alors ezosala malamu te. Le frère est parti, akufi kaka boye. Sikoyo wewa yango basali ye likambo te, babomi ye te, babeti ye te, azocircule librement. Mais je pense que l'État doit vraiment s'impliquer na likambo wana, parce que boye malamu mpenza te. Alors deuxième information ezali bongo levée ya badécision, en fait, pardon, une décision qui est prise par les autorités militaires ya Butembo que kobanda lelo bazobanda sikoyo bouclage. Bouclage ekosalema makasi na partie est ya Butembo. Nyonso wana, c'est pour bloquer, barrer la route aux milices. Oyebi ke bamilice baza makasi. Bazone rouge ya mboka na biso, toyebi déjà, etikali côté na partie est. Na est, il y a toujours un problème d'insécurité. C'est pourquoi les autorités militaires se sont décidées quand même d'instruire à l'armée de façon que bouclage ebanda, c'est-à-dire kobanda ngonga 4 heures kino, pardon, kobanda ngonga 23 heures kino 4 heures à 5 heures du matin. Bouclage ekozala makasi parce que toyebi sikoyo ke bamilice baopéraka na butu. Ozomona kobandaka 0 heure, omona boye bobandi koopérer papapapapa ti tokomi ba 4 heures 30, bazongi na bango. Alors bamilitaire batrouvé qu'il était important que basala baenquête wana, c'est pour leur bien. L'autre actualité, c'est qu'est-ce que je vais dire? Nommé par ordonnance présidentielle, démis par message et télégramme, le gouverneur du Nord Kivu est réhabilité au commandement des opérations militaires. C'est-à-dire, balongolaki ye. Selon les informations, balongolaki ye, les journalistes, état parce qu'il est gouverneur. Alors, pour ces C'est le gouverneur militaire. Constant Ndima. Constant Ndima. Gouverneur à Nord Kivu. Balongolaki ye. Selon les informations bando otambola na réseaux sociaux. Mais le monsieur a retrouvé encore ses responsabilités. Bapesi ba bazongiseli ba poste na ye. C'est-à-dire, comme akomi militaire et kuna gouverneur, il ne peut pas jouer son rôle étant que chef, hein, il y a opération na armée. Alors bazongisi yango, il est là, il jouit de ses responsabilités étant que tel na kati ya armée ya mboka na biso. Donc nous allons vraiment terminer l'actualité par la rencontre entre le chef de l'État, Félix Tshisekedi, et la Hier jeunesse. mercredi, oui. Hier mercredi, c'était ouf. Le stade, pardon, le palais du peuple était plein. Il n'y avait pas de place. Déjà à partir à 9h. Ngonga oyo tozoloba no awa. Lobi place ezalaki lisusu te na palais du peuple. Alors qu'est-ce qu'on a dit ici? Félix Tshisekedi a réaffirmé la mise en place du fonds spécial pour la promotion de l'entrepreneuriat et de l'emploi des jeunes. Ah, mais tobanda nano, on a dit que na niveau organisation, fiasco. Nazoyebisa yo, mais tokolobela yango awa. Nous, j'étais là au palais du peuple. Dieu nous a Yo fait mo grâce. Ozalaki okoti. Oui, j'étais là, mais nakotaki, j'étais le nom de la personne qui m'a facilité d'entrer, parce que ezalaki malamu mpenza te. Il y a eu un peu à boire et à manger na kati ya palais du peuple. Mokolo alobi esengeli toloba soki malamu ezali, tolobi ke ya malamu, soki mabe ezali, tolobi ke en tout cas eza mabe. Mais nakomona boye, ndeko Larsen, bato ebele baza koloba ke il a fallu chef de l'État asala rencontre yango ata neti na bastade de Martyr. Non, mais c'est de ça que je omoni nabeta ye libaku na ngai, naloba na stade. Soki na ngai nabeta libaku, naloba stade. Or ezalaki na Palais du palais du peuple. Maman, omoni, moi j'ai toujours voulu réfléchir à haute voix. À chaque fois, si nous avons des problèmes comme ça, il s'agit de la jeunesse, il s'agit des jeunes, je pouvais proposer que le chef de l'État, ça ne lui coûtait rien, kosala tour ya République démocratique du Congo, parler avec les jeunes. Parce que imagine-toi, bajeune oyo ya Kasindi, bajeune oyo ya nani, bajeune oyo ya Bunagana, avec ce qu'ils vivent là-bas, comment bakozwa avion mpona koyezela? Larsen, faut pas précipiter les choses. Non. Peut-être ebandi na kati ya ville province ya Attendez. Kinshasa. Oyebi calendrier chef de Attendez, l'État. maman, Peut-être lobi lobi wana, ça sera Attendez, l'organisation. j'étais au palais du peuple hier. Il y a eu des délégations et des délégations. J'ai échangé avec les jeunes du Lualaba. J'ai échangé avec les jeunes de Mbujimayi hier. J'ai eu le temps d'échanger avec les jeunes, les représentants. Donc, basali yango awa na Kinshasa, c'est-à-dire qu'il y a eu des Donc ça veut dire qu'il y a eu des jeunes bauti pe ba de partout bazalaki représentés. Au lieu d'attendre na ba provinces respectives na bango, ils étaient obligés de venir parce que c'est ce que j'ai dit, ça ne coûtait rien. Ça ne sera qu'une fois. Ça, le jeune qui a brillé hier, jeune ouais, il n'est pas de Kinshasa. Vu dans les réseaux sociaux. Il n'est pas de Kinshasa, il est du Lualaba. Il vient du Lualaba, olongo kuna ye awa. Yango nazoloba, je fais allusion sikoyo na ba jeune baza na ba zone rouge. Comment ba se déplacer pour nakoya? Pourquoi ne pas aider le chef de l'État à se déplacer, aller vers les jeunes? Donc là, tu veux dire que bah, conseiller chef d'État non pas. Ils ont échoué dans la organisation en tout et pour tout. Ils ont échoué pour nini. Bon, je ne sais pas. Toza na intérêt te ata moko ya koattaquer soit, mais nous disons ce qui est visible, oyo tozomona ke etamboli te. Déjà l'organisation était nulle. Même lui-même, le chef de l'État. Par rapport à l'heure aussi. Par rapport à l'heure, ils n'ont pas aidé le chef. Et de deux, même l'organisation en soi, ezalaki nango fiasco. N'est-ce pas que les jeunes ont eu à acheter des badges? Vous donnez aux jeunes des badges. Mais invitation. Il fallait vendre des badges pour, Maman, pour que la jeunesse vienne. Moi, j'ai échangé avec des jeunes. Moi-même. Mokonzi mboka na bango moko, donc il a fallu acheter. Il faut kosomba d'abord ba badge. Déjà esika ba organiser la qui activité wana ezalaki dignité. Parce qu'il s'agit de la jeunesse. Ce sont les jeunes de 26 provinces. Soki tosali statistique, bien que ministre ya jeunesse ti lelo tozoyeba te asalaka nini, akoma na ye bureaucrate to nini. Mais maman, qu'on se le dise un peu, maman Martine, qu'on se le dise, pourquoi ne pas organiser activité wana neti na Stade des Martyrs? Parce que nous n'avons pas de salle adéquate. On n'a pas de salle adéquate où on peut réunir des milliers de jeunes. Si osali lelo statistique, nous avons plus de 200 millions, 200 000, pardon, de jeunes. Bajeune kutu, je suis dans les millions parce que pas des mille. Bajeune baza ebele, toza ebele à travers la République. Sans compter la diaspora. Mais quand le chef de l'État veut parler à la jeunesse, esengeli koluka espace oyo boyebi que bajeune oyo nyonso bakokoka. Parce que les à côté ne manquent pas, les imprévus ne manquent pas. Bino bozwi boponi Palais du Peuple. Est ce que Palais du Peuple, ata bajeune ya commune moko bakoka te? Bakoka te. Tomonaka baélève, omoni basali nani, rencontre, juste bana classe ya école primaire. Bakoka Palais du Peuple. La salle n'était pas remplie que de jeunes. Bato ebele mpe bazobaka, il y avait des vieux là. Non, avant tokota na bavieux, de ce côté là, je n'aime pas trop condamner. Mpona nini? Parce que à chaque organisation de jeunes, il faut qu'il sage moko azala. Ozomona, il faut papa moko azala oyo aza na expérience. Aussi laisser le chef d'État seul. Voilà. Au moins quelques minutes. Il a des conseillers, il a un gouvernement, il a des ambassadeurs, ainsi de suite. Là, je ne veux pas tenir trop rigueur de ce côté-là. Nous parlons jeunes. Toza na kati ya organisation. Ah, tosignale bandeko ke toza en direct. Nous sommes en direct. Alinga benga biso, sujet na biso yango wana, mais tobandi nano na kolobela ce qui s'est passé hier na Palais du Peuple. Donc bobenga biso na 89 15 15 061, toza en direct. Soki ozali na posa ya koparticiper na maimanso toza koloba awa. Merci. Alors, maman Martine, j'étais en train de dire que lelo ministre ya jeunesse aza akozala na capacité ta kopesa biso statistique ya bajeune, parce que lui-même ne collabore pas avec les jeunes. Il y a une incompréhension, il y a une incohérence entre la jeunesse et leur ministre du tutelle. Il y a des coins, tambola, tambosa caméra, nous tourna trois jeunes awa, kombo ya ministre na bino ya jeunesse nani? Bayebi ye te. Baoyeba te. Bayebi ye te. Est ce que eza normal na gouvernement ya bawarrior? Eza normal? Et vous prenez comme ça, bomemi bato na Palais du Peuple. Palais du Peuple wana, babengi yango Palais du Peuple puisque eza neti esala prestige mpo na biso. Esengeli ezala lokola talatala Congo. So otali na bavideo ebele à travers le monde oyo eutaka na Congo, babandaka échangeur Sozacom, Palais du Peuple. Mpo na nini? Parce que yango nde eza lokola talatala na biso. Il s'agit de l'organisation de la jeunesse. Na kati kuna toza na bayanke, baza mpe bajeune. Na kati kuna toza na bato ya makasi, toza na baintellectuel, toza na Mais raison pour laquelle on a appris que babavure esalema. Babavure esalemaki, ezalaki bayanke te, eza mpe bajeune te. Les jeunes ont été provoqués parce que moi-même, j'étais là. Les jeunes ne pouvaient pas accepter ce genre de provocation. Bato bazalaki tabassé qui était venu au fait baye mpo bamona chef de l'État na bango. Mokonzi na bango moko. Balobela, mais ebele tala. Eloko ya liboso, bafutisi bango ba badge invitation. Depuis quand na monde bozoorganize événement, bozwi botekeli bato bainvitation, babadge wana, botekela bango 5 $ pour voir leur président de la République oyo bango bavotaki? Mais non. Ntango bango bavotaki, mokonzi ya mboka apesaki bango mbongo? Non. Na 2018. Par conviction. Non, attendez. Voilà. To réfléchir un peu, Maman Martine. Le président de la République a été voté massivement par ces jeunes-là. Aujourd'hui, pour que cette jeunesse voie son président, il faut ba badge. Et pour trouver même l'invitation en carton là, il fallait qu'il y ait des sabats que mon bozwi ba badge oyo. Bokokota na kati ya salle te. Bokozala libanda, bokotala na ba écran géant. Bien que ba écran géant ezalaki ba écran géant. Moko kaka libanda. Mais elobi ata yo, jeunesse ya commune moko, totiaka neti commune ya Kalamu, est ce que bakokoka na kati ya Palais du Peuple wana? Je suis vraiment, j'étais sidéré hier ya kotala niveau ya, nakobenga yango nini, niveau ya bassesse ya quelques autorités de notre pays. Et bango nyonso te, il y a des autorités quand même oyo ozotala, omoni ke exception ezanga. Moto azodégage mpenza leadership. Exception ezanga. Mais maman, au lieu ya koorganiser eloko yango na Stade de Martyr, mokonzi ya mboka asolola na bajeune. Biso bato basengi mokonzi ya mboka mbongo te. Baza na mposa bamona chef, président de la République na bango. Tala jeune oyo asali nini. Balobela ye. Wana kaka. Bato oyo asali nini, asali nini, ndenge aza wana, baolakisa na asali nini. Ye azomérite te komona président de la République. Allez, basali sikoyo baorganisation, allez, botie baoyo na ngambo na bango, baoyo na ngambo. Il y a des jeunes prioritaires oyo il faut bakota na kati ya salle, bazala à l'aise. Les jeunes prioritaires, ça dépendait de quoi, au fait? Nazo On les a donné, bapesi bango lokasa ya invitation. Nazotuna mituna parce que toi au moins tu étais là. J'étais là sur place. Na biso ya Tokomi. Maman, nous devons quand même mais expliquer les sikoyo choses. Bajeune prioritaire bazalaki kotala nini? Il a fallu kozala na classe politique moko ou bien comment? Au-delà ya kozala na classe politique, puisque yango tokomaki sikoyo komona, esifo ozala na enveloppe ya kaki wana e nani, invitation ya kaki. Wana nde invitation ya Soki oza na invitation wana, ya bato okomi bato. Okoti. Mais bajeune nyonso wana balinga bayeba ndenge nini ke bazokabola nani wana. Alors à quoi sert badge oyo bapesaki bajeune, basombisaki baninga? Eza normal te. Donc badge baza okipe lisu te. Badge Ozala na invitation. Soki oza na badge, mama, okokota te. Je l'ai dit, Fofana Epenge, soki azolanda nga na télévision, j'étais avec Fofana Epenge hier, il était elekelaki, alobi: «Mais je suis jeune, mpona mona président na ngai, il faut bokomisa nga na niveau oyo.» Il s'est dit: «Non, mon cher, moi je rentre», parce que eza normal te. Beaucoup de jeunes bakokaki kutu te. Le président de la République est venu, bajeune ebele baozonga zwa. Mais tu sais, la scène, biloko mosusu mpe ezali question ya stratégie, hein. Non. Parce qu'il a fallu sécuriser aussi le chef Maman, de l'État. Sécuriser le chef- Oyebi te, toi tu penses que tous Maman, ces jeunes oyo la bazalaki sécurité wana- du chef de l'État, yo oyebi ti esika chef de l'État aza, ata na Palais du Peuple ndenge tozalaki lobi, qui peut faire du mal au chef de l'État na ntango oyo na Congo awa? Kaka totiake Félix Tshisekedi ye moko azotambola ata na nzela awa, qui peut lui faire du mal? Parce que le chef de l'État, mokonzi na biso toza na ye, il est aimé par le peuple. Biso tomoni bato kozwa jeune moko boye, banda mokonzi ya mboka akoma président, tikala komona de vue boye te. J'ai vu une dame azwi émotion, Fatshi Béton, azocrier. Mais bozwi jeune wana, botelemisi ye kuna na se ya moi, bato oyo baza soki banani, bango nde baza na kati ya salle. Tokomi na 9h30, salle remplie, pas d'accessibilité. Mais il était prévu que ebanda activité banda heure? 10 heures. Fallait kebanda 10 heures, de 10 heures à 14 heures. Ozo comprendre? Ntango activité ebandi sikoyo, bajeune Le chef de l'État lui-même est arrivé? Il est arrivé à 10 heures. Tokoma déjà ba 10 heures passées nde mokonzi ya mboka akomi, abandi activité. Mais eloko esali nga mpasi, ministre na biso ya jeunesse, baololi ye. Omoni, esalaka bien, okonzaka, bapesi yo portion ya pouvoir. Ntango ozoleka, bato oyo oza censé ya koconduire babeteli yo maboko. Babeteli yo maboko. Mais soki bakomi kosala C'est un message. Bima keke bima. C'est un message directement et pas le chef de l'État. Non, mais le chef de l'État était là. Kotala sur place, ah, donc c'est comme ça que ça se passe, parce que l'homme mosusu esenga baloba te kaka na ndenge olobi. Je vous dis, le chef de l'État était là. Il s'est rendu compte que le ministre ici, même le premier ministre était là. Soki bango mpenza, président de la République na premier ministre, bayokaka biso bajeune, le ministre de la Jeunesse, normalement lelo il ne doit pas, il n'a pas sa raison d'être. Sa raison d'être n'est pas là, parce que la jeunesse lui a baboye bajeune asilisi mpe discours na ye te. Ti alekaki lobi wana, il n'a pas fini son discours. Totika koluka babiloko neti kobomba mabe te. Mabe soki eza, tolobiki eza mabe. So malamu eza, tolobiki eza malamu. Maman Martine, c'était Appelez-nous au 089 15 15 061, toza en direct. Soki bacrédit ya kobenga eza te, okosala biso ata SMS. 089 15 15 061. Tozali en direct na ndeko Larsen Benda. Sujet na biso yango wana, mais tobandi quand même na oyo eza sujet ya actualité. Ezali bongo bokutani ya chef de l'État lobi mercredi na jeunesse congolaise. Donc toza koexpliquer ce qui s'est passé, parce que lobi mpenza tata mokonzi alobaki na ye, mais avant akoma, mwa bavure esalemaki et puis mwa bato, makambo ebele, bato badeploraki na activité yango. Avant na continuer, nakosenga soki régie tozoloba même langage oyo toyama ndeko ya liboso. Allo, jambo. Allo, jambo. Allo, bonjour. Oui, bonjour. Oui, papa. Kombo nani, obengi biso wapi? Oui, c'est ndeko Jacques, nabengi bino na commune ya Ngaliema. Oui, ndeko Jacques. Oui, nasepeli vraiment na émission na bino. C'est une bonne chose vraiment. Naza pe dessus par rapport ya événement ya lobi. J'étais là dehors. Na babêtises ebandi kosalema, koteka bapati, vraiment nous étions vraiment dessus. Moi, je préfère que on peut demander le ministre de la Jeunesse sa démission, parce que il a montré sa aza incompétent vraiment dans tous les domaines. Vraiment, biloko ya ndenge wana soki ezoévoluer na mboka na biso, vraiment eza mabe mpe eza soni makasi. Organisation ezalaki vraiment mabe. Ce que mon frère est en train de parler, c'est une réalité. Nous avons vu ça ailleurs, vraiment. D'accord, merci beaucoup, ndeko Jacques. Alors yo moko oyoki, nakosenga na régie bapesa biso nano mwa élément, eza quelques secondes seulement, ya makambo esalemaki lobi na stade et na Palais du Palais Peuple. du Peuple, et on va se retrouver mpona komeka. Ah, bandeko, bokende te, tozomona baappel ezokota. 89 15 15 061, tozali en direct. Après élément, okoki kobenga biso, participer mpe na masolo na biso ya lelo. On va du côté de la régie, tosenga élément oyo elekanaki ya Palais du Peuple, hein? Oui, ya Palais du Peuple oyo jeune bazo illustrer yango awa. D'accord. Oyo jeune Amos Lubaki, tiela biso élément wana, bongo toza kozonga nsima. Ekomi ya okima mambangu. Oyo mboka nini boye, Nzambe na ngai? Hein? Ah, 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 ah. Tala na ye mata sapato ebebi, sapato ebebi. Mpona nini? Mpona président aloba awa sécurité basali bien te. Vraiment, moto alati normal boye, tala aya azotokatoka. Protocole bafute. Protocole bafute, bayebi eloko te. Tala. Merci beaucoup na ndeko Amos Lubaki na Voldi Ndotoni mpona élément oyo boseli biso wana. Bomoni, tolakisi quelques bavures kaka oyo elekanaki. Ekomaki likambo ya simba benda, mais nga ntango naleki wana, namoni molongo esalemaki bien, mais lokola biso bacongolais ezalaka certainement ya na bato mosusu balingaki baforce papapa, ekomi simba benda botala, ça fait pas du bien, ndeko Larsen. Maman Martine, ezosala malamu te, lobata yo moko, parce que moi je ne vois pas ce que ces jeunes ont mérité, ont fait, pardon, pour mériter ce genre de choses. Sikoyo sur place, koteka bainvitation, moto abimaki aza ni ata na 1 franc te, andimi na ye ke non, nakufa nzala, mais nazwa 1000 francs na ngai, nafuta kaka mutuka transport ti na Palais du Peuple. Amizwi en charge. Mosusu alobi ke non, nandimi na kozonga makolo, ale nakende kame na transport, mais retour ata malema, mais akoma kuna moya. Bobeti ye lisusu. Likolo nango alie mpe fimbu. Alie fimbu mpenza, nazoyebi biso fimbu. Toyamba ndeko. Ah, vraiment. Toyamba nanu bandeko. Bino. Allo, bonjour. Ayayaya, ndeko akatani. Il faut kobenga biso, kobipe te, ndeko na ngai. 89 15 15 061, tozali en direct. Oyo tozolobela mayema elekaki lobi lors ya rencontre ya tata mokonzi ya mboka na jeunesse congolaise. Mwa babavure esalemaki sur le plan organisation, bamosusu babeyaki malonga mpenza te. Allo, bonjour. Bonjour, mon frère. Oui, papa. Kombo nani, obengi wapi? Ezali monsieur Josué abi na pati akomi na machine, hein? Ok. Oui, papa. Na sepe na émission na bino ya lelo, na ndenge boza kolobela mpona likambo etali no babourgmestre na biso. Oyo esengeli basala ya liboso, esengeli nano basala effort ya. Tia ba chef de rue parce que kontrolaka nano babalabala. Bamama babwaka basoto na balabala, bama ya fufu. Ba chef de rue bazala strict. Merci beaucoup, papa, pour la participation. Bon, papa bengi par rapport ya sujet ya babourgmestre, tozonote yango. Tozali na basujet mibale au fait. Ya liboso, tobandi na makambo ya tata mokonzi ya mboka alobi na Palais du Peuple. Nsima tokoti na makambo ya babourgmestre. Merci, papa, pour la participation na yo quand même. Alors, Maman Martine, moi je pense qu'il fallait qu'il organise un stade des Martyrs parce qu'on n'a pas de salle adéquate où il peut permettre à ce que mokonzi ya mboka asangisa bajeune nyonso wana. Mais peut-être na stade de Martyrs eza mpe na raison basalaki. Tu as vu dernièrement avec match ebetamaki entre V Club na DCMP, bah, ils ont cassé de chaises batiaki. Peut-être à cause de ces débats ya baraison wana. Organiser wana eza mokonzi ya mboka nde moto akokende. Chef de l'État, ce n'est pas la première fois qu'il organise des activités au stade des Martyrs. Mokonzi ya mboka ataki kosala prière awa, akaba mboka na Nzambe, mais il n'y a pas eu de bavure. Est-ce que bajeune bazalaki na baeglise na kati ya masanga wana te? Il y avait des jeunes, mais seulement problème eza nde manque ya organisation. Toye kokota sikoyo na kati. Na kati. Chef de l'État sikoyo nzoto na nzoto na bajeune. Nazoyebisa yo, il y a un problème. Il y a un problème dans notre pays. La jeunesse a dit des vérités au président de la République. Nous avons vu ce jeune qui est oyo abeti sikoyo, asali succès akosakana te. Le jeune a expliqué, a parlé au président, à son président. Ah, vidéo ne oyo na baréseaux sociaux partout, donc. Nani atomboli mosapi na kocontredire jeune? Esepelisaki nga que ça soit l'attitude du chef de l'État. J'ai pensé directement na président français Emmanuel Macron. Tu vois. Donc ye ntango nyonso asolaka na population, il accepte. Donc Félix, eza na bato baye bazokata jeune oyo, mais mokonzi ya mboka bi non. Il faut lui laisser. Tika aloba, tika aloba. Ozo comprendre? Je ne vois pas la raison ya ministère ya jeunesse. Nga ntina nango eza te. Batikela biso ata Conseil national de la jeunesse, ebanda kodépendre, ezala branche ata ya présidence de la République. Lui-même, le président de la République, doit gérer sa jeunesse. Balongola na bango eloko. Ngai nazoloba, ere yango oyo tozoloba, tolobaki makambo ya bourgmestre, balongoli babourgmestre, tolobaki yango awa. Balongola eloko wana ya ministère ya jeunesse, ezolia mbongo pamba. Le président de la République a un conseiller chargé ya makambo ya bajeune. Ba maintenir Conseil national de la jeunesse, ba organiser yango, que le président lui-même azala na même mise sur la jeunesse, parce que alobi ata ye moko lobi. Toyamba nano ndeko, bapatron na biso nde bazobenga. Zela nano, toloba na patron. Allo, jambo. Oui, bonjour. Oui, papa, kombo nani, obengi biso wapi? Na kombo na ngai Z Z, nabengi na Masina ya Petro Congo. Oui, ndeko. Nazoloba kaka puisque na courant nde ezongi sikoyo, namoni émission na site mpona babourgmestre. En tout cas, tokoloba kaka ndenge ndeko moko alobaki afanga kotya bachef ya rue, okomona ekomema mpe bien, puisque bango nde bakozala numéro 1 ya kosurveiller bakuluna ya baavenue ya baquartier. Dede oyo namoni lisusu image oyo ya trésor wana, en tout cas baorganisateur nyonso tu wana, il faut batya bango na cachot, puisque kozala appel mosusu, bango bakozala na organisation, bazala na kati ya discipline. Bango nanu babandi nanu oyo ya liboso, il faut batya bango nyonso tu na cachot po éduquer jeunesse mosusu mpe bakozala na organisation ya sécurité. Merci beaucoup. Merci beaucoup, ndeko. Merci. Ndeko mo aparticipe na basujet nyonso mibale. Mibale, oui. Alobeli likambo ya babourgmestre, nsima alobeli mpe likambo oyo tozoloba ya jeunesse. Voilà. Pour aller plus rapidement, je ne veux pas vraiment kofandela wana mingi, parce que lelo toza na deux sujets. Soki tozala na sujet kaka moko ya jeunesse, là on allait entrer vraiment en profondeur. Okomona que soki otangi na bajeune to bayaki lobi na stade, na Palais du Peuple, ebele baza na bilongi ya kanda, bilongi ya nzala. Mpo na nini? Naotaki koloba na émission moko nasalaki dernièrement awa, nalobaki que il faut bato basunga mokonzi ya mboka oyo bajingi ye. Quand le chef de l'État donne une parole, bomoni, boyebi ke aza na makambo ebele ya kosala, mais bino bato boza na secteur wana, bosala effort que bokokisa maloba ya chef de boaider chef de l'État ke no maloba wana ekokisama, de peur que ekoma ke non, omoni, mokonzi ya mboka akosaki. Chef de l'État ayebisaki. Mais c'est le garçon là alobi yango. Barappeler ye te. Olobaki kotika biso bamillionnaire, olobaki kotika biso bamillionnaire, mais baentreprise ya l'État, baexpatrie. Bazobima bamillionnaire chaque mois, mais na kati ya misolo na biso, na kati ya barichesse na biso awa na Donc eza nde lekolo biso Bacongolais tozosala na bango bariche en fait. Tozosala na bango bariche. Bariche. Moto auti ne mama ngano, tosolola yango na ntongo awa, tolobi ke ya des jeunes aza alongo, aza nde na volonté ya kotravailler, azokende mosala makolo, akomi alepe te. Mais kaka mosala oyo jeune wana azokende kosala, expatrié akoya moins âgé ta mosusu ke lui, aye akomi place wana, azwi misolo, baprioriser. Pesa ye kaka une année ya pamba. Après azongi ne pas na bango, il construit des maisons, il se retrouve, parce que il y a une mauvaise foi qui s'est installée. Et le jeune avait même dit au chef d'État que lui, il est capable de fabriquer chaque mois. Non, il a dit chaque semaine, à peu près. Chaque semaine, il a dit, bapesa ye, balibéraliser kaka. Parce qu'il n'y a aucune entreprise, ezala privée, ezala publique, il y a l'État, aux jeunes. Les jeunes sont partout. Mais ces jeunes-là ne sont pas bien exploités. Bapesa biso kombo chaque génération sacrifiée. Une jeunesse qui est sacrifiée Ah bon? comme ça. Nayoki yango sikoyo. Mais je vous dis, Gesac. Gesac. Une génération, une jeunesse sacrifiée. Bino boza wana basacrifié bino, ce sont ces papas là, ce sont ces bourreaux là. Bango nde baza kaka. Bango nde baza kaka. Le président de la République, j'ai aimé. Parce que il n'est pas aussi passé par quatre chemins pour nous répondre. Regardez également les jeunes droit aux yeux pour leur dire que non, voilà, vous devez vous prendre en charge. Vous devez vous prendre en Et tous charge. Les jeunes qui étaient là dans la salle, moi je trouve que bazali même pas na posa, parce que l'autre là avait tout dit. Il avait presque tout dit. Soko otali, quand au moment où le gars parlait, soko otali, hein, Bango aza na kati ya nyonso, Conseil national de la nyonso. jeunesse. Ozomona ba tête, aza na kati ya Conseil national de la jeunesse. Yango nauti koloba awa. Le ministère de la jeunesse ne sert plus à rien. Batika eloko wana, baboma yango. Ndeko moko abengi, alobi yango. Voilà, bapesa bazwa jeunesse wana, baconcentrer, baorganiser Conseil national de la jeunesse et dépendre na présidence, ezala branche après. Comme ça, le président lui-même, chef de l'État, Félix Tshisekedi, doit être en contact avec les jeunes parce que il est partenaire de la jeunesse. Alobi yango ye moko lobi. Ozo comprendre, les jeunes, nous souffrons. Bapeti na biso auti ne abwaki ngunda awa, auti ne soki na nani na Rwanda awa, abwaki ngunda ye na Congo, auti Chine, abwaki ngunda ye na Congo, akomi awa, abandi. Après une année, patron monene. Akomi boss na nga na mboka na nga moko, mbongo ya Lumumba, mboka ya Kimbangu. Ndako naza na bakoko mosusu te, je n'ai pas d'autres ancêtres. Mboka ya Kimpavita. Kimpavita. Il vient dans mon pays, après akomi kojoba nga, azwi nga na mosala et président de la République azotala. Et ce qui est grave, na mosala yango, mbongo bazopesa lokwa salaire, ata fin du mois ya ndako okokofuta. Okofuta yango te, c'est-à-dire Alors comme na ba sous d'autres cieux, moto azosala, bazocalcule loyer, mai, courant na mwa kolia na ye na kati. Voilà, bapesi yo ngo. Awa baéquilibré. 50 $, alobi ya bango ba 50 $ bamona yango ebele. Edede bato wana mpe batimbela biso, hein. Ayebi ke Congolais akosala nga eloko te, nakoki obeta ye, nakoki osala tout ce que je fais. Mais on affaiblit la jeunesse. Bazobunda kona mpona koaffaiblir jeunesse, mais mokonzi ya mboka esengelaki ayeba ke na maponomi bilenge tokendaka ebele mpona kovote. Il est président de la République parce que il y a eu un grand nombre de jeunes qui s'étaient mobilisés au conscience esalaka que non, c'est assez avec le régime de Joseph Kabila, il faut sikoyo tochanger makambo. Et la même jeunesse là, bango baza na souci bapesa Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo deuxième mandat. Alors soki bato ya tie na gouvernement lokola baministre bazo respecter. Mais le jeune avait même dit ça, alobi: comment est-ce possible yo oza mokonzi ya mboka, opesi décision, olobi ke no bosala boye, mais qui ne respecte pas, yo osalaka nini? Nayebi te. Mpona nini? Oyebi mpo ya nini? Parce que il y a les gens qui, mpona bango, hein, ah, le chef de l'État c'est moi, le chef de l'État c'est moi. Donc, chef de l'État c'est bokomi baami, on n'est pas ami au chef, non. Mokonzi aza moni. Mama Martine, ndenge toza na boye lelo, lobi nakomi mokonzi ya mboka, ndenge nakoma mokonzi ya mboka awa, nakomi excellence na lisuka malade te. Oh, oza candidat président ya République? Ebongo sikoyo ngai naza capable te? Oh, mais oh, nakokama. Oh, mais tu m'apprends. Nga na capable te? Ndenge olobi ke lelo so nakomi mokonzi ya mboka. Elezar alobi ke na aser bato ebele baa bacapable. Nga biso nyonso toza bacapable. Nga mpe naza capable, je peux me décider que non, na 2028 natie libaya. D'accord. Et j'ai des compétences, pourquoi pas? Est ce que nga nakoki kotelema te liboso ya bato, nalobi: batata, bamama, mbote na bino? Ah mais si, tozwi président mannequin lokwa yo mpe boye bien. Voilà un jeune président, Joseph Kabila. Ye à l'époque, Joseph Kabila n'avait pas mon âge, azalaka petit na biso. Oui, petit. À l'époque azalaka na 29 ans, moi j'ai plus de 29 ans, je suis, je lance dans les 30 ans. Alors pourquoi pas? Donc maman. Mpona kokende mosika te, parce que toza na deux sujets, esengeli mokonzi ya mboka afongola miso. Bakoki sous-traitance na mboka na biso. Il n'y a que biso bajeune nde toza victime, bajeune nde toza victime. Il n'y a pas quelque chose ya malamu mpona bajeune. Le ministre de la Jeunesse, hein, pardon, hein, atika biso, parce que bajeune balingi na bango ye te. Mais moko nini, jeunesse mpe bakokoma riche, bajeune congolais bakokoma riche. Nous, on travaille juste pour vivre. Mama. Ozotravaille lelo, oyebi ke non, nazosomaka alipa ntongo, nale na midi, c'est fini. Lobi su nabimi, naluki lisuka ya journée wana. Mais mpo na olobaka no baprojet minene, osala yango quand? Kongo mboka. Osala yango quand? Kongo mboka, chance eloko ya pamba. Mais chance oyo ya ba biso te. C'est-à-dire, quand tu te réveilles le matin, il faut soit ozala musicien. Soki okomi musicien pas oke oseli, soki bangamu nini, ale ose retrouver, bato bakomolanda yo, yembaka na yo buzoba. Soki oyembi babuzoba wana, bajeune bakotia mbala. Mais sikoyo ebele bakimi musique, baomoya na politique. Nous sommes beaucoup plus dans les antivaleurs, parce que bayebi ke politique babebisa yango. Bakomokimela na politique. Politicien, ndeko Elezer alobaka yango souvent, politicien okokoma riche ta. Eza mosala ya pasi. Daniel Safu aleki, Daniel Safu aleki, alobi mosala kidéputé eza mosala ya pasi, okolala te, oza na kati ya commission, sala boye, bongisa boye, tout ça, ça prend la tête. Bajeune ebele bazoya na politique puisque bayebi ke kuna détournement ezalaki permanent. Okodétourne na yo bourgmestre, okoyiba na yo, concession ekoya, okosalela nango leta te, ekomi mbongo aketinda mwasi no na Dubai, bake osomela, osala bamagasin, sala baboutique, pitopale na pitopale. C'est pourquoi bajeune ebele bakimeli na politique. Mais on pouvait rester calme na enseignement. Je pouvais enseigner. Tu sais combien de jeunes bas'embrouiller, bakoti na bango na politique pendant qu'ils pouvaient même donner cours pour aider et sauver des vies? Nyonso wana parce que mesure d'encadrement eza te. Esengeli mokonzi ya mboka ayoka biso bajeune nde tolobi boye, abomela biso ministère wana. Biso toza na posa na ye, toza na posa ministre te, parce que le ministre n'a pas besoin de nous. Yebisa ngai combien des activités au ministre de la Jeunesse organisera par semaine. Normalement, le ministre de la Jeunesse doit avoir des activités presque tous les jours. Tous les jours, j'ai dit. C'est-à-dire, lelo naza na bajeune à Tshangu. Organiser moi ba atelier, moi ba organisation ba événement, échanger avec les jeunes, faire suivre de près. Pour ton information, ministre de la Jeunesse, c'est comme si na ministre de Fonction publique, cohérence eza te. Combien de jeunes baza employés? Esengeli ministre ya Jeunesse okiti mpenza ntina fonction publique, oyeba combien de jeunes sont employés, combien de jeunes ne sont pas employés, qu'est-ce qu'il faut faire maintenant pour que bajeune wana ba se retrouver. Olongo oke na ministre, par exemple, na baministère nyonso bajeune baza, otamboli, otali, est-ce que évolution ça donne avec la jeunesse, qu'est-ce qu'il faut faire, odétecte sikoyo bafaible, bafaille oyo bajeune baza nango, pour que oluka koorganiser baforum de façon que ces jeunes là soient outillés pour servir la République. Il ne faut pas faire des choses neti bato moko olalaki, olamuki, bakomisi yo ministre, allez, c'est fini, okomi otambola nona, okomi excellence. On va chuter na sujet ya liboso. Non, Martine, pardon, tochute na biso, naboyi baproblème, mais le chef de l'État, eloko esalemi lobi, efo eservir na leçon. Ouais, ça va interpeller au chef de l'État. Il faut interpeller chef. Surtout que baministre nyonso balekaki. J'ai même appris que bajeune basilikeli même ministre ya Transport. Vieux Chérubin Okende, vieux aleli zela na petelo nga nazalaki wana, vieux azobeta motu boye, nalobi vieux bafrappe yo, baétudiant balobi. Babus na bango wana eyaki. Président mpe alingi baministre na ye awa, vieux alingi baministre na ye. Excellence monsieur le président de la République azodéfendre kaka baministre na ye, mais non, c'est la jeunesse qui parle. Est ce que bajeune wana batiaki bango maloba na minoko? Bajeune balobi, baétudiant balobi, bango transport ezalaka nango te. Te, babus oyo balakisaki biso awa. Kasi yango bajeune balobi bazalaka na bango, bamonaka yango te. Chérubin Okende alobi non, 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 non. Mais ntango président de la République sikoyo, étant que lui atelemi à défendre, alobi non, il y a des bus déjà oyo ekokende na Kananga, oyo ekokende boye, ekokende na les étudiants. Après sikoyo Chérubin Okende, mais non, vieux, bajeune balobi. Non, sikoyo eza bobimiselaki biso yango awa, tomonaki ezwi soki une année momba banda bayaki, batieli biso babus, baprésente biso na stade de Martyr, mais kei wapi? Maman Martine, on doit nous préparer, les jeunes, nous avons des compétences. Maman, ngai nalobaka, okoki jamais kotiela nga indien awa, jeune na age na ngai indien naleki ye. Azali papa, peut-être akokaki, il faut kobomaka moto. Bien sûr. Voilà. Parce que balobi ke baministre ne mosusu baza bacorrompu. Aboyi yango, non, tu faut m'apporter des preuves, mais bapreuve eza, monsieur le président. Voilà, tosilisi na sujet na biso ya liboso oyo ezalaki bongo makambo oyo elekanaki lobi na Palais du Peuple na chef de l'État na jeunesse congolaise. Bolandi mwa quelques explications parce que ndeko Larsen azalaki wana na compte ya Tokomi Wapi Télévision. Sikoyo tokoti na sujet na biso ya mibale oyo ezali nini population aza kozela na babourgmestre ya sika. Comme vous le savez, fidèles téléspectateurs, ezalaki na date ya le 26 novembre nde chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo anomaki babourgmestre na bavice na bango na baprovince nyonso ya République démocratique du Congo. Awa na Kinshasa tolelaki trop, population alelaki. Ntango nayebisaka bino ke jambo ezali suivi, napesaki bino lobi exemple, tolobela kaka insécurité na Kinshasa. 2 jours après, la police atelemi, bakomosala babouclage, bakanga bakuluna, bien que mwa babavure esalemaka kaka mpo bouclage basalaki na Selembao dernièrement. Baparents bazodéplorer, bokangi bainnocent. Babi ils savent que la police savent que bajeune baza lisusu, bakuluna baza lisusu te, bakomokanga bajeune innocent. Donc bakangi yo et puis mpo balibérer yo, c'était moyennant quelque chose. Wana toleki, mais quand même ntango biso tobeyaki insécurité na Kinshasa, bomonaki toye kosala sujet mosusu oyo tobaki funda bourgmestre. Lelo tosuki wapi? Mokonzi ya mboka ayoki bino parce que bobengaki bato ebele, babi toyebi même pas kombo bourgmestre na biso, toyebi même pas kombo na ye, toyebi kutu nzela alekaka te. Ezalaki façon ya kolakisa mpe ke basala eloko te, parce que soki asalaka chaque fois bolingaki boyeba. Lelo tata mokonzi ya mboka anome bongo babourgmestre ya sika na baadjoint na bango. Wana ezalaki mpona koconcrétiser vision na ye moko Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, parce que mokonzi ya mboka akomprenaki ke bato mingi bazoaider te, il a fallu changer bafigure ya sika mpona komatérialiser kaka nde nazoba koconcrétiser vision na ye. Gouverneur Gentiny Ngobila Mbaka ayaki, bagouverneur bazalaki ebele oyo esengelaki tovote. Baponi gouverneur Gentiny Ngobila Mbaka mpo oyo amemelaki biso Kinshasa bopeto. Toye komona ke ah, kala Kinshasa na biso bazalaka kobenga biso, bazalaka kobenga yango Kin la belle, lelo ekomi Kin la poubelle. Donc oyo aye quand même na vision ya kobongisa Kinshasa. Mais lelo oyo tosali, tozokende 4 ans, bozomona Kini bopeto bobengaka yango awa, bozobenga biso yake Kini bopeto ezosala eloko te. Pour les gouverneurs, c'était babourgmestre oyo batie na bacommune baza koaider te, parce que le gouverneur ne pouvait pas être partout na moment moko. Atie, aza na bareprésentant na ye na chaque commune. Alors na bacommune wana, plusieurs fois le gouverneur a eu à organiser des réunions oyo nga nazala mpona kosenga na babourgmestre ke esengeli bafaire respecter mibeko ya gouverneur mpona réussite ya opération wana ya Kinshasa bopeto. Mais chose qui n'était pas faite. Lelo oyo bozolela na bacommune na bino insécurité epai, bosoto, banzela kobeba, fulu nyonso bozolela. Lelo tata mokonzi ya mboka adécider, abi esengeli kochanger bilongi ya sika, kotia babourgmestre ya sika. Alors bino population, nini oyo boza kozela na babourgmestre ya sika oyo banome? Mpo boyebi baoyo ya liboso balekaki, boyebi oyo basalaki te. Na baoyo ya sika, ce que vous, vous allez faire, obengi biso, opesi nkombo, opesi na commune na yo oyo ozali, mpe oyebisa biso: Amarula, mama Amarula, nga nde naza boye, nalingi bourgmestre na biso aye sika abongisela biso nzela boye, nalingi bourgmestre na biso aye sika asilisa kuluna na avenue na commune, pardon, nalingi bourgmestre aye sika asala boye. Donc place oyo bamisusu basalaki te, baoyo ya sika esengeli basala. Alors bino population boza kozela nini? 89 15 15 061 nde ezali numéro na biso, toza en direct. Ndeko Larsen, par rapport à babourgmestre. Oui, maman Martine, merci beaucoup mpona motuna, mpona maloba, pardon, mpona kosatisfaire ndeko na biso akomeli biso message. Tosi tosileki déjà sujet ya jeunesse, mais bajeune batomboki awa. Ndeko alobi aza na kanda makasi. Par exemple, candidature na présidence de la République, c'est 100 000 $. Un jeune qui vient du néant, comment il peut postuler? Po il s'agissait de moi, ntango nabeti ya lisolo wana, nalobi lobi nakozala mpe président de la République, mais ngai oyo tata ayebana te, mama ayebana te, famille eyebana te, okoma kuna nakozwa 100 000 $ ndenge nini mpona kopostuler mpe nakoma mpe président de la République? Donc ndeko alobi il a fait son ras-le-bol. Bamessage eza mwa mingi, mais comme tochanger Mais tu sais, hein, Par rapport à ya ndeko wana, j'ai eu à participer na activité moko, ezalaki conférence ya ndeko moko, professeur Sekimonio, je crois, qui vit au Canada. Ye alobaki esengeli mpe na bapauvre bazala mpe na droit ya kopostuler na mboka na bango. Alobi pourquoi ne pas changer misolo wana na bapétition, c'est-à-dire moto ayeli bino 100 000 $, au lieu de 100 000 $, amemela bino 100 000 signatures. Eloko oyo ekozala lokola preuve ke abetaki nzoto na population e bavote ye par conviction et non ezalaka non bazovote mutu par rapport à misolo wana. Motu nyonso aza na mbongo ne place avandi, ayebi kaka ke non, nakozwa, nakopesa 100 000 $ et puis je vais passer par chance. Yango wana proposaki. Donc eza basujet oyo tokolobela mbala nsima. Merci beaucoup pour opesinga déjà piste, hein, réponse déjà, introduction ya makambo otaki kotuna ngai awa. Mais je pense que bajeune mpe, il est temps ya kotelema, basala pétition, baki kotikela président de la République, balongola eloko ya ministère ya jeunesse, ekota ezala branche ya présidence, le conseiller spécial ya chef de l'État chargé ya jeunesse et nouvelle citoyenneté doit s'en occuper. Comme ça, chef de l'État na jeunesse bakotuta na nzoto na nzoto. Bokitisi président national ya Conseil national de la jeunesse, akoma na rang ya ministre. Ale bastructure eloko wana, bajeune bamikumba bango na bango. Voilà. Alors, mpona kokende plus rapidement na dossier ya babourgmestre, nabandi kaka nabi opesaki nga déjà maloba, opesaki nga déjà idée ya introduction. Mpo na nini babourgmestre esengeli babima kaka na volonté ya président de la République ou bien ya gouverneur ou bien ya ministre intérieur? Babourgmestre wana esengeli bavotame, puisque la constitution, na kati ya loi électorale, est-ce que il faut te réfléchir deux ou trois fois? Il faut babourgmestre wana bamérite. Mais justement, c'est ce que la population attendait, mais Pourquoi? Yango esalemi te. Yango je réfléchis, c'est comme si bakosala, naolota neti bakosala eloko te. Omona ndenge naomonela. Bao batie sika. Oyo batie sika, naomona neti bakosala eloko te. Mpo na nini? Ce n'est pas le voulu du peuple. Pourquoi vous pouvez imposer? Je ne comprends pas. Nayebi soki elobi na bandaki na sujet yango, ebele mpe babengaki, balobi makambo ozoloba. Voilà, heureusement que elobi nalandaki émission te, j'étais au Palais du Peuple mpona makambo ya bilenge. Ebele babengaki, balobi yango. Pourquoi? Balobi kutu badéplore que ndenge nini bozotiela so babume so toyebi place bauti te. Mosusu aza azala na commune wana te, ayebi même pas baproblème toa nango, bozwi bonome kaka botie wana, akoyeba bapasi na biso ndenge nini? Comment il va parler d'abord na bayanke oyo bazalaki déjà na kanda ya ke non, baliaka bien te, misala eza te, tout ça, banyokolaka bango, basiliki, bakomi na balabala mpo babotola biloko? Mais esengeli motu oyo aza habitué na population wana pour que baéchangeaka à tout moment. Il ne faut pas nous amener les gens oyo biso toyebi te, neti ndenge toza na Tokomi. Awuti poto, ayemba bomamiki ye. Awa ndenge toza na Tokomi, bozwi bolongoli ndeko Didier Kiko, bozweli biso soki monsieur Charlot, soki monsieur François, botieli biso awa, il ne connaît même pas, ayebi même pas baréalité. Ayebi baréalité tovivaka te. Par exemple, ayebi, par exemple, ayebi te Amos asilikaka ndenge nini, ayebi te comment bagéraka biso tension na biso ekitaka ndenge, parce que ntango tension ekitaka, Didier ayebi déjà comment, non, ayebi comment asololaka na moko mpe mosusu, ayebi comment agéraka biso. Allez, toyamba nanu ndeko. Allo, jambo. Allo, jambo. Allô, bonjour. Bonjour papa. Kombo nani, obengi biso wapi? Monsieur Richard Selembawa. Oui, monsieur Richard. Na nabengi no nayebi makambo ya bourgmestre. En tout cas, bourgmestre biso, mosala bosala asalaki, me toyoki alongwaki, me toyebi te basala balongo mpe balongo te. Kotracasser, boza tracasser quand même, si même biso bato bastationne na banzela, embouteillage eza partout. Soki awuti ndako na mata bureau, quand même montant, quand même kaka taxi. Donc komona lokola motu moko aza na guerre, azokima bitumba, ye alekaki bato oyo baza na banzela, baza ntina te. Bongo sikoyo na baoyo bakoti sika, yo ozosenga nini na oyo batie sika? Oyo akoti sika, oyo akoti sika, toyeba mpe te, tomoni ye mpe nanu te, mpe tokoyoka. Te, remise et reprise nano esalemi te, nanu basali remise et reprise te. Ntango bakosala nde okomona oyo ya sika. Ah bon, mais tomoni mpe tomoni ye, toyoka soit toyoka mwa mwasi, tona toyoka mwa mobali, mwa aza kaka ye kaka aza ya UDPS, donc tozoyeba te makambo yango ndenge. Bourgmestre na bino ya kala, kombo na ye nani? Bourgmestre sortant, oyebi kombo na ye? Kala toyeba kuta komona ete tozomona kaka na voiture auti nzela ya Bandali bowa mata amati biloko, toyeba ye te, toyebi te likutu, toyebi ye take te, toyebaki ya parti ne wana osala UDPS, osala bacampagne na ye, toyebaki lebi, mais mpo wana tokoya koyebi soki yeba kutu komona ete toyebaki no. Merci beaucoup ndeko, zala branché na suka tokotanga. Bourgmestre ya Selembao. Soki ntango kozala, tokotangela bino babourgmestre. Lobi natangaki yango. Bon, to rappeler bourgmestre ya sika ya Selembao. Ya Selembao. Ya Selembao, kombo na ye Womumu Nani Mathias. Bourgmestre adjoint, Moyinda Babwa Claudia. Voilà. Donc voilà. Adjoint oyo alandi ye nde azali mwasi. Oui, oyo alandi ye azali mwasi. Oh, ok, toyamba lisu ndeko mosusu. Alo, jambo. Alo. Jambo papa, kombo nani, obengi biso wapi? Nabengi bino na commune ya Oh là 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 là. Peut-être. Kinshasa, lokola Kinshasa, lokola nani. Bon, orappeler biso ndeko. Alors mama Martine, eloko na bandako oloba, esengelaki babourgmestre babima na volonté ya peuple, c'est-à-dire peuple nde asololaka na bango, pardon, bayebi baréalité ya population. Nga nasepelaki mingi ke babimisi ordonnance ya sika, banommer babourgmestre ya sika, mpo eza jambo nde elongi. Jambo nde elongi. Jambo esalaki opération funda bourgmestre. Nous avons vu des bourgmestres oyo baba ye banda akóma na bourgmestre ti alongwe, asala eloko te. Okokufa, honte à vous. Banda okoma bourgmestre ti lelo ya nyanya wana, mawa plein, mawa. Allo, jambo. Bonjour. Bonjour. Oui papa, kombo nani, obengi biso wana? John Kanko. Oui papa John, obengi biso na komi nini? Nabengi na commune ya Limete. Ok. D'accord papa, tozoyoka yo. Tolingi te bourgmestre ya Limete komona ye nani? Bourgmestre ya kala to ya sika? Ya sika. Te, yo loba nanu, tokopesa okombo ya bourgmestre ya sika. Nini ozosenga na bourgmestre ya sika? Bon, ya kala mpe asali mosala mwa ndambo ya bien, malheureusement bayebi kotala baquartier te. Baquartier nde eza mabe makasi, surtout soki okoti na quartier Nganu, mais mawa trop. Bongo na oyo ya sika? Oza kosenga ye nini? Mama Alamba. Alamba Feza. Asala nde malamu koleka oyo asali, oyo Alimeta abongisi kaka liboso ya commune. Merci beaucoup ndeko. Ya kota sikoyo ntina baquartier, baquartier mpe eza développement malamu. Merci beaucoup. Merci beaucoup papa, merci beaucoup. Mama Alamba Feza aza na mosala, mpo commune ya Limete, oyebi ke eza commune oyo commune ya baréalité ebele. Mama Alamba Feza, en tout cas. Limete toyebaka yango commune ya bato ya mbongo. Bato ya mbongo, toza na Limete, commune présidentielle. Allo. Allo, bonjour. Allo, bonjour. Oui. Bonjour. Papa, kombo nani, obengi biso wapi? Kombo na ngai Koitipe. Oui papa, obengi na commune nini? Nabengi na commune ya Kinshasa, na quartier Ngwaka. Nini? Na Kinshasa. Oh là là, ok. Oui papa, contribution na yo par rapport ya Ya sujet. Na biso ya lelo. Bon, problème na ngai eza boye. Tozalaki na mama Petito Kilala. Azalaki na baengin na ye mpona koaider biso na commune ya Kinshasa. Lelo oyo bolongoli ye. Sikoyo oyo boitindi wana, eske akozala na capable ya kosala mosala oyo Pepito Kilala bandaki kosala? Esengeli yo nde osenga ye asala nini. Mpo na ye, mpo na ngai, mpo asala ya biso, c'est-à-dire il faut akipe nano commune de Kinshasa, surtout marché Kato. Marché Kato emisaka saleté moko impossible. Soki aza na engin te, akokoka kosala marché Kato te. Merci beaucoup ndeko Koiti. Yango wana tosengi azwa badisposition ntango ndenge aza koya wana, ayebaka bien ke eloko ya liboso, marché Kato ezalaka na saleté moko impossible. Deuxièmement, ayebaka non, bacaniveau nyonso oyo ya commune ya Kinshasa eza bouché, il faut ata tout adéboucher yango po to aréussir, sinon te. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Monsieur Mbalibi, bienvenue. Ouais, c'est lui le nouveau bourgmestre? Non. Oui. La commune de Kinshasa. Il y a commune à Kinshasa, okay. Oui, c'est lui. Mais maman Pepito Kilala ke lelo na Kintambo, bazo regretter mingi lobi ndeko mosusu mpe abengaki. Bazo regretter mingi na commune ya Kinshasa. Na commune ya Kinshasa bazo regretter mama Pepito. Na banda koloba ngo bato kokanisaki apesaka biso misolo, mais on a lu l'excellence dans donc cette ye bakumisi, c'est-à-dire oyo aza koya, oyo aye. Allô, bonjour. Faut asala koleka ye. Allô, jambo. Allô, jambo. Allô, bonjour. Bonjour, papa Matisa Mongongo. Kombo nani, obengi biso wapi? Oui, la Ben depuis ma campagne. Obengi biso depuis ma campagne. Na commune ya Ngaliema. Oui, na commune ya Ngaliema. Merci. Participation no eza nini? Oui. Bon, maman, moni misi na sujet botelemi bolobeli na à propos ya ministre ya jeunesse wana mpe surtout ngai, parce que bango nde baza na baotalisaka président azosala bien te. Donc président alata béret moko mpona ya bato. Moi, biso tosouffrir, mais neti ngai toza bachauffeur, mais so ozwa mosala, faut ozala na relation moko boye batinda yo. Donc Kongo ekoma cope. Donc ozala moto, faut ozala na relation moko boye, oza moto moko aza na grade, abeteli yo match. Donc so oza na famille ya griffe te, ozala kaka boye, kaka boye. Merci beaucoup, ndeko. Tote mosima ya président na biso kaka yango oyo susi nga mpasi esala ngai, mais ezaka mboka na biso. Merci beaucoup. Ndeko abengi, ye azongi na sujet ya oza oloba ya Mpona bajeune. Ya bajeune. Mpona bilenge. Alobi awa mpona koembaucher mutu, bataka sous compétence te, ekoma cop. Oui, ye abengi biso na commune ya Ngaliema. Donc faut ozala na coup de pouce. Ye abengi na Ngaliema. Commune ya Ngaliema. Torappeler ke bourgmestre ya sika ya commune ya Ngaliema ezali bongo ndeko Maibanzi Lwanga Dieu merci. Toyamba ndeko mosusu. Allô, jambo. Jambo. Oui, papa. Kombo nani, obengi biso wapi? Nabengi bino parti ya Singapore. Oui papa, wana na Limete. Toza kolobela babourgmestre ya sika, nini bozozela? Bon, nazosoutenir idée na bino ya qui concerne nomination ya babourgmestre. Nakolinga na précise bino. Oui, papa. Otala neti bourgmestre ya commune ya Kinshasa, bocontrôle, boza bajournaliste, awuti na bureau ya ministre intérieur. Bourgmestre ya Barumbu, c'est-à-dire bapire petit ya ministre intérieur. Ah bon? Là, soki otali elobeli elobamaki lobi na Assemblée nationale, bato baza baministre na gouvernement bazoaider mokonzi ya mboka ou bien bazoaider la poche na bango. Parce que lobi ntango balobi na assemblée, président, c'est normal, faut adéfendre bana na ye, mais lokola aluki bapreuve, akozwa bapreuve. C'est ça que je vous dis que bourgmestre ya commune ya Kinshasa, bourgmestre ya Barumbu, awuti na cabinet ya Seloki. Ah bon? Oui. Merci beaucoup, ndeko. Merci beaucoup, ndeko, en tout cas. Bato ya compétence ya motu te. Soki yo lelo ndeko la scène oleki place tel, ozwi ndeko ya mwasi, ozwi ndeko ya ndeko na yo, lokola président de la République aluki bapreuve, je pense que non, décembre ekosila te, akozwa bapreuve ya baministre na ye. Yango natuni question, ministre ya bapreuve ya intérieur, bourgmestre ya commune ya Kinshasa, bourgmestre ya Barumbu, bauti na groupement politique nini, to bauti na mouvement citoyen nini, to bauti wapi de bourgmestre wana? Merci beaucoup, ndeko. Ndeko asekisi nga, alobi lokola chef de l'État alukaki makambo oyo bapreuve, esila te, akozwa bapreuve. Akozwa bapreuve na mopiku. Voilà eloko tozoloba awa. Ezalaki kaka liste otindi, oh, tia totia liste na biso, mutu na biso. Tu sais que bato moko babengai nga na reportage na awa na maison communale ya Kinshasa. Ndeko Amarula. Biso tozosala desordre, toyebi ke la police akoya mpo apanza biso, mais yela biso caméra, parce que tata mokonzi ya mboka, il faut amona makambo oyo. Ngai biloko nini ayebisi nga, lobi omoni bourgmestre oyo batie na commune ya Kinshasa, ezali ye te nde moto azalaki na place wana. Vraiment, je m'excuse, zela te ya mana ndeko. Allo, jambo. Jambo. Kombo nani, obengi wapi, papa? Capable Jacques Kambaye. Oh, Capable Jacques Kambaye. Très cher Capable. Jambo, papa. Kimi ezali kaka yo, lobi okimi activité ya bilenge na Palais du Peuple, toza koyoka yo. Tozalaki de cœur na bato nyonso bazalaki wana, basi bapapoli déjà bato ya kala nyonso mbata, tozela 2023. Ok. Amen. Participation eza nini na sujet? Bon, émission quoi, sujet na biso, ndenge namoni mpona babourgmestre, ngai nakosenga bango eloko moko: saleté eleki, saleté eleki. Basala masolo oyo tomona ntango tozalaki kokola ya bacantonnier. Tozalaki kokola, jamais tokobima na mapangu sans que tokombola lopangu. Eza biloko ya koloba na TV te, suivi na mapangu. Deuxième élément, kini bopeto eza kaka kokombola balabala te, bakosa mpe na mapangu. Est-ce toilette eza na kati ya mapangu ya Kinshasa lelo? Bato bakendaka toilette nini? Combien de portes na lopango? Combien de portes ya toilette? Nakotanga bacommune te mpo toyebi nini ezolekana na Kinshasa. Kala ezalaki soki service ya hygiène ekoti na lopango ya mutu, bato nyonso bazokima nanu, babatami. Est-ce bato batie lelo bako kozongisa makambo toviva na bomwana te? Propreté d'abord, kisi bopeto, propreté d'abord, c'est la toilette. Eza balabala te, balabala c'est rien. Balabala eza yango problème te. Ndako, moto alalaka wapi, bato boni na kati ya ndako, c'est aussi ça. Kolandisa pena ke bachef de terre bakoyeba ndenge nini tovivaka lokola bana na bango bazokamba. Donc balandela nanu ndako, balandela kati ya mapangu, moto azotonga ndako na ye, toilette boni eza na kati ya lopango wana. Na suki bana. Merci, Merci beaucoup, Capable. Merci. Jacques Kambai, mpo na appel na yo. Capable Jacques azongisi makambo nazali koloba, parce que même le gouverneur avait dit Kinshasa bopeto eza kaka affaire ya ye moko te, ya biso nyonso. Kobanda esika yo ovandi na ndako na yo, il faut bopeto ezala. Yango boyoki. Ce qui m'a plu d'ailleurs, c'est cantonnier. Il faut basala ba cantonnier manuel. C'est-à-dire que porte à porte, s'il y a des sanctions, s'il faut sanctionner, bah sanctionner. Raison pour laquelle na bacommune nyonso esengeli batia batechnicien municipaux. Mais batechnicien na esengeli bazala d'abord connu. Batechnicien wana na kati toomona bato ya Régie des eaux, bato ya SNEL, bato ya assainissement, la police ya proximité. Police ya proximité esengeli azala, ye aza wana mpona kolandela. Obwaki eloko, bakangi yo. Ntango bakangi yo, bamemi yo na qui de droit, tu payes l'amende. À partir ya wana, lobi okozongela lisusu te. Tozomona baimage, ndeko Larsen, mbula ebeti, moto abimi na cantine na ye ya poubelle, atali gauche, droite, abwaki. Mais ce sont ces mêmes gens là, lobi nango akoya koloba ke bosala eloko te, parce que il faut kota, il faut responsabilité eza. Population mpe aza na mabe na ye, esengeli koyeba yango. Tokolobela population, mais population congolaise atosaka na ye. Atosaka na. Bien sûr. Mais qu'est-ce que l'État attend pour sanctionner? Ah, voilà. Moto mbula ezobeta, azwi po nalobi hein. Na bosoto na kati. Soki ozolia, limbisanga nanu, toloba makambo oyo. Azwi mpenza petit seau na nyale na kati, ye wana na kati ya caniveau tchor. Il s'est dit que etiola nango. Et chose grave, même les expatriés sikoyo bakomi plus pire que nous. Kende nakomi na Kinshasa, kende nakomi na Kinshasa. Ils font tout. Nyonso wana ils font, basali makambo na bango. Soki mbula ebeti, ye wana le pour misusu bakomi afongoli na ebale. Soki mbula ezobeta, il faut que bato nyonso baza na zone wana bazwa maladie. Suivi eza te. Mais soki l'État asalaka suivi ya ke tozotambola porte à porte, Jacques Kamba alobi esengeli kaka kote kokombola balabala te, ça ne suffit pas kokombola balabala. Il faut commencer d'abord par la maison. Botali toilette, est-ce que eza bien, est-ce que eza désinfecté? Après, bato baza combien na lupango? Alobi aotanga bacommune te, parce que ayebi ke ya de ces communes oyo mapangu na kati ya lupangu 20 portes, toilette moko. Toilette moko, bozovivre ndenge nini? Soki okendaka mosala, il faut donc, soki oza na rendez-vous na ntongo, elamuka 4 heures, sokolaka. Kolamuka 3 heures, 4 heures. Omona bacantine ya mai etondi wana, mutu na mutu, tour à tour. Mais nous avons l'autorité ou pas? Oyoka moto abongo mpe azotia monoko na TV: "Kinshasa salité." Oh, mais non. Epai na yo eza ndenge? Non, epai na ye, c'est parce que aza géré te, aza géré te. Nga na kosenga que bama déjà, avant kutu nakota na eloko nalingi nasenga, ndeko auti kobenga biso awa na Kinga Boîte, alobi awa te babourgmestre bakomi bapetit ya c'est-à-dire que nalali, nalamuki na ntongo, parce que naza ministre songolo, natindi petit na petit na ngai, yo kende kuna. Petit na nga, kende ya bunda, luka mpe mbongo ya campagne, okoma mpe député, postuler mpe ata député provincial. Mais qu'est-ce qui a manqué à l'État? C'est l'argent. Na banda obetelo lisolo, mais nakomi na Kinshasa, babengi nga, balobi activité yango 2 jours, mbula nde ebebisaki. Alobi tozosala désordre, moninga na biso oyo nkombo na ye ezalaki wana na liste. Na liste yango, abi balongoli nkombo na ye na kotanga te. Alobi ntango bapesi, avant batanga ordonnance wana, tosutuki, nkombo ya master na biso elongwe, batieli biso moto oyo toyebi te. Biso faut toloba, chef de l'État faut ayeba moto oyo azalaki wana na commune ya Kinshasa, ye te nde azali. Sikoyo Mais je n'ai pas compris. Sikoyo ntango jeune wana alobaki que chef de l'État, certains de vos ministres sont corrompus. Mais c'est ça. Mais ndeko auti koloba awa, talobi omoni décembre oyo, chef de l'État akozwa mpe ya bapreuve na loko asengi bapreuve décembre. Akozwa bapreuve misusu ekozala. Okende nano na kota Régine, ndeko Lionel Sabi na Yves Bolofa basalelaki biso elema, batunaki mpe population na terrain, population mpe alobaki par rapport ya makambo yango ya babourgmestre. Tolanda bongo, tozozonga nsima. Ndeko Martine, bisika ozwami, merci na batelespectateur na biso nyonso, bisika nyonso oyo bazwami partout dans le monde entier, parce que ebele mpe baolanda biso na YouTube mpo toza partout. Merci na yo, Martine Amarula, mwasi Nzambe, la femme sans intokinone, na maloba oyo opesi ngai na sujet monene oyo toza koyingela, oyo toza kolobela. Tolobelaka yango la fois passée, tolobaka sujet ya rôle ya babourgmestre, tolobaka funda bourgmestre. Lelo ezongeli biso, elingi koloba ke baémission na biso to batranche na biso oyo tosalaka, bakonzi balandaka yango. Yango tozokoba toujours kozala proche ya population, parce que tranche matinale oyo eye kochange makambo ebele au sein na société, na kati ya population. Lolenge population eza kovivre eye komodifie, eye korelever badéfis ebele, parce que tokomona, tolobelaki yango, lelo babourgmestre baza partant. Awa naza en direct na commune ya Gombe, croisement Colonel Ebeya Huilerie, non loin ya espace Ngwasuma, nde esika oyo toza kotuna bandeko apport to makanisi na bango na banomination, na kolongola babourgmestre ya kala nyonso, kotia ya sika. Tomoni kaka mibale nde bazongi, mais le restant oyo bakei. Yango tozotuna bandeko: ezali mabe to malamu nde balongoli ba oyo ya kala, batie oyo ya sika? Est-ce ba oyo ya sika bakosala mosala malamu? Est-ce ba oyo ya kala bake na balitige te? Est-ce ba oyo ya kala, mabe nini oyo basali pour que balongwa d'emblée bango nyonso boye? Est-ce compétence ezali ya gouverneur de la ville, ou bien compétence ezali ya ministre de l'Intérieur, to compétence ezali ya chef de l'État? Sans plus tarder, naza na ndeko na ngai mopanzi awa. Mbote, papa na ngai. Mbote, monsieur journaliste. Ndeko na ngai, oza liboso ya kamera ya Tokomi Wapi Télévision. Tolingi toyeba na sujet ya nomination ya banouveau bourgmestre oyo ezalaki publié na ordonnance présidentielle, likanisi na yo ezali nini? Bon, monsieur journaliste, nasepeli mingi mpona question wana oyo opose nga mpona babourgmestre. En tant que Congolais, na likanisi oyo chef de l'État azwi mpona kochange babourgmestre ya bacommune nyonso tu ya Kinshasa, bon, naloba ya Kinshasa te, ya Congo mobimba, nasepeli nango makasi, parce que eza likanisi moko ya bien, parce que na minute oyo toza na nouveau Congo. Congo lokola eza ya sika, il faut bakambi nyonso ya kala balongwa, bakambi ya sika bakota, mpo tomona avancement ya Congo. Mais sikoyo mutuna eza boye: babourgmestre oyo bazala wana, est-ce il faut balongola bango kaka nyonso boye, to bakokaki kosélectionner ata mpo na kati wana babourgmestre bayibi te, basali eloko ya mabe te, ya kolongola bango boye? Omoni te ke ezojouer mpe mabe na psychologie? Bon, ekozala nango mabe te parce que batravailla kala ya bamosusu basali ba 8 ans, bamosusu basali ba 3 ans, bamosusu bakei jusqu'à ba 18 ans neti ba 17 ans neti baoyo ya Kalamu, ba CJC basali mikolo ebele. Bon, basali ka ndenge basali parce que tokoki kocondamner bango te. Basali na mwa parti na bango mpe basalaki, basuki wana. Sikoyo baoyo ya sika baye mpo baavance parce que eza continuité ya l'État. Kocontrôler commune eza kocontrôler commune neti, bon, naotya na ngai exemple kaka neti na Kalamu. Eza te ke ezalaka na Victoire place baactivité ezali, ozokita ntina se ya bamai ya Kalamu na bakimbangu kuna na se ya mai, kocontrôler partout, place nyonso oyo eza mabe. Soki oza na makoki te, okobwaka mbele kuna na gouvernement provincial, bango bakoya soutenir mpo place wana nyonso tu ebonga. Nde mosala ifale bourgmestre asala. Bourgmestre aza te afanda na bureau, azala mpona bamariage, atiaka mbongo na poche te. Azocontrôler commune na ye mobimba. Bourgmestre azalaka neti liso ya gouverneur na commune oyo azodiriger. Sikoyo message na yo ya suka na chef de l'État oyo anommé, ye nde tokobenga le commandant suprême, ye nde mokonzi ya bagouverneur nyonso, ye nde mokonzi ya babourgmestre nyonso, ye nde mokonzi na biso nyonso. Message na yo to liloba na yo epa chef de l'État, tala caméra, loba na ye liloba. Bon, naza koremercier mokonzi ya mboka, le premier citoyen congolais, monsieur Félix Tshisekedi Tshilombo oyo tobengaka Béton. Nakoremercier parce que aza na initiative ya bien na Congo mpona kofaire avancement ya Congo. Aza konommer bato mpona komona bato oyo baza bolingo na mboka na bango mpo batravailler, baavance liboso. Yango nazoprofiter lisusu mpona koloba mpona babourgmestre ya sika oyo bakoti, toza nsima mpona kosoutenir bango, bakontinue na mosala basala nde baoyo ya kala basalaki te, mais basala plus na baoyo ya kala basalaki mpo bacommune nyonso tu ya Kinshasa ebonga. Merci. Merci mingi. Awa tomoni chef de l'État auti opublier liste moko boye awa na ordonnance présidentielle, nomination ya bagouverneur, ya babourgmestre ya sika, pardon, babourgmestre oyo ya sika. Lecture na yo eza nini d'emblée boye? Baoyo ya kala directement partant, baoyo ya sika bazokota, lokola moi mboka, lokola Congolais, lokola mwana Kini, idée eza nini? Bon, idée na ngai eza yake baoyo bauti kolongola bango, président aza motu moko aza azwaka bainformation epai ya bato ebele. Peut-être aza na bainformation azwi ya malamu oyo araisonner ke alongola baoyo, atinda bato mosusu mpo basala malamu koleka. Alors biso tozosenga baoyo bauti konommer, bato ya sika oyo baye batambola. Bourgmestre ya bien, avant abanda mosala na commune ya Kine, il faut atambola nanu, ayeba nanu commune eza ndenge nini, avisite biloko yake. Peut-être akoki kozala azosala baaction moko, azotinda bato, bato wana basalaka makambo nyonso te. Souci na biso eza ke babongisela biso commune. Commune ya Kinshasa eza commune moko eyebani, eza commune oyo ezokotisa mbongo, eza na bato ya mbongo mpe ebele, eza commune ya bien. Mais bato oyo bazotiela biso en tant que babourgmestre bazokoka komaîtriser commune bien te. Voilà, merci ndeko Lionel Sabi, ndenge okitaki na terrain kolobisa bandeko. Bazali ebele oyo balobaki, mais faute de temps tozwi kaka bandeko mibale oyo basengi mpe oyo ya bango lolenge nini babourgmestre oyo batie sika esengeli batambola. Ndeko mosusu abi bourgmestre abie ntango aye, il faut asala tour ya commune. Il n'a pas tort, il faut osala tour ya commune na yo, otala baplace nini oyo mosala priorité ezali mpo obanda mbala moko. C'est une bonne chose. Ndeko Larsen, nayebi te yo okoki koloba nini. Tocontinue no mamu toza koloba. Oui, na banda koloba likambo ya Tozochute mpe, hein? Tozochute. Suivi esengeli ezala edede, esengeli, il ne faut pas imposer à la population bato na bino. Non. Population esengeli voter. Esengeli moto ya vérité toza na. Pourquoi les gens veulent, eloba ata jeune oyo alobaki lobi ke mais pourquoi vos propres paroles, monsieur le président, mais le ministre n'arrive pas à les respecter? Vous dites non au président de la République, alobi état des droits. C'est-à-dire que quand vous imposez au peuple bato na bino sans leur voulu, eza manque ya respect na idéologie chef de l'État, état des droits. Moi, j'aurais suggéré à ce que ça ne pouvait même rien coûter, pas grande chose à coûter l'État congolais à organiser maponomi ya bourgmestre. Allez, bozi botie wana. Bo, allez, bopona mutu. Mzee le faisait, non? Mzee Laurent Désiré Kabila le faisait. Mutu aleki, oui, nani, atelemi awa. Eh, bato baponi, eh, ye njo esili. Ye mpenza. Botiki mutu wana. Mais sikoyo tala ndeko ausi kodénoncer tout. Et le peuple bozozwa bapeti na bino, otie. Ozwi petit na yo parce que yo eza ministre intérieur, ozwi petit na yo, otindi kuna, ozwi koto siko petit. Ntango wana na bapourcentage. Il n'y a pas de redevabilité entre mutu wana na peuple. Boimpose ye, botindeli, boimpose bango motu oyo bayebi te, afandaka na komi na bango te. Tala, omoni bato mosusu, nga nayebi ke so mpo batya motu bourgmestre, il doit avoir quand même une terre, hein? Chef ndeko Jacques Kamba auti koloba awa te, faut konégocier na bachef de terre. Bachef de terre wana nde baza na ndingisa ya kokita porte à porte, kosala cantonné, koorganiser cantonné manuel, bato babongisa bandako na bango, batoilette, ainsi de suite. Moto aza ata na kitende ya lupangu te, aza afandi na commune wana, atikala kosala ata une année te, ayebi réalité ya commune wana te, il ne connaît même pas cinq avenues. Non, mais quand tu dis aza ta na eteni te, donc on est en train de voir moto abongo ntango akoti, donc bamobula ezake dans 3 mois fona. Non, normalement un bourgmestre, na ndenge nga nayebeli, c'est d'abord un ancien, un natif ya commune wana, qui connaît, ayebi commune, ayebi baentrée na basortie. Nalobi, hein? Mais c'est pas Mama, zwa micro te. C'est pas évident, nous sommes tous Congolais. Problème eza te. Non, je n'en disconviens pas. Eza lokola mwasi aye libala. Awa toza na problème, ndako te, mais toza na parallélisme de forme et de compétence. Akomesana malembe malembe. Forme et compétence. Maman, j'ai une question. Moi, j'ai une question à vous poser. Lelo, okoki kopesa nga, zwa ata deux ministres, hein? Deux bourgmestres, otie deux bourgmestres, zwa micro na yo, babourgmestre bakoti sika, bourgmestre akomi na Kinshasa, apeso 5 avenue, kombo 5 avenue. Soki esimbi, en tout cas natiki micro. Aoyekola. Nalobi akoyekola te, on ne vient pas là-bas mpona koyekola. Okita asali ndenge ndeko alobi. Nalobi, mama, nalobi boye: zwa micro na yo, kende na bourgmestre ya sika oyo batie na Bambalungu, apesa ne fût-ce que ata trois quartiers oyo amémorise na mutu, bayebi te. Mais il va travailler peut-être avec ba jeune ya. Zwa bourgmestre ya Nsele oyo batie sika, apesa okomo ata ya 10 avenue, ayebi te. C'est-à-dire que tokomi kocopier coller, c'est-à-dire tokomi kobambabamba mboka yango, bakomi ko elobaki mboka bana na bana, tata akufa, mama akufa, totikali bana na bana. Non, nous avons un président dans ce pays qui a inscrit son idéologie, le peuple d'abord. Mais c'est le président qui a nommé aussi. Le Maman, le président a nommé akosala nini ye komona bato? Vous pensez que président na minute aza na makambo d'abord ya Est kuna ezotia ye mal à l'aise, diplomatie bakongwaka ye, bakomonelaka ye na diplomatie, aya kotala makambo ya bacommune? Mais à quoi sert baconseiller? À quoi sert gouvernement? À quoi sert bagouverneur? Lobi aololi gouverneur, omonaki lobi na Assemblée nationale kuna bilenge baololaki vie Ngobila, batali bingwa, baololi ye lobi. Te, wana bango baololaki bato. Zela mama, te, président ya jeunesse baololaki ye te, Ngobila Gentini baololaki ye lobi. Mpo na nini? Parce que il y a un laisser-aller na gestion ya chose publique. Tochute, ndeko Larsen, basali biso signe, télévision ezango. Nazochute boye: bango babourgmestre oyo batie sika, nazobangaka etima nde kosila, basala eloko te, bakosala eloko te. Oyo akotombola mwa mosapi, Nzambe asunga. Mais ebele nayebi ke toza na bino, tokozongela, tokosala bilan, tokosala na bino bilan. Nakoyebi biso maloba na nga nganga. Bandeko, bozwa, omoni ngai naza journaliste, yo oza bourgmestre ya sika, mais prouve biso, benga biso, jambo boya, ale ngai oyo na terrain nazosala boye, yaka awa, toza na posa. Sikoyo boya na minute oyo tolance bino défi, tolobi bokosala rien, mais soki omoni ke okosala quelque chose, parce que temps d'abord eza limité. Yaka, bacongolais bamona. Yaka awa, yebisa biso ke ngai okoseli nga, naza na mabele na mwana, komi na Kinshasa, nabotami ou bien naye koya komi na Kinshasa, nayebi. Yaka awa, la porte est maintenant ouverte, tofongoli porte mpona babourgmestre ya sika, bosolola na population, bokominie na bango. Toboyi oye mpe misuni ekomi kaka: nous avons combien de magasins, nous avons combien de boutiques, combien de terrasses, nous avons combien de mosala na yo? Okomi olati baboti samedi ya yo, bokili bopeto na baboutique ya bato, na bamagasin ya bato, na baterrasse ya bato, kobotolaka bakiti, kokatelaka bato baquittance, mais bopeto, survie ya population urbaine bozolandela te. Tokolobela yango ntina suka. Merci, ndeko Larsen. Merci ndeko Larsen. Merci, Moi, maman. je vais chuter, mais je pense que bato nyonso bakoloba que bourgmestre faut azala botami na commune wana, nga naza contre, parce que moto nyonso soki aye, ça va prendre combien de temps? Il suffit de travailler avec bajeune oyo ya commune wana, oyo bayebi, qui maîtrise des choses. Bakolakisa yo bourgmestre et puis tu vas maîtriser en tant que Congolais nano, en tant que Kinois, oyebi badifficulté tozala nango e bapriorité ezali te: insécurité osilisi, salubrité nde eloko bato balingi, et puis donc ntango nyonso suivi ya basalongo. Mpo so tobi tokɔta na badetail, il faut babourgmestre ya sika bazala doté na bamateriel oyo ekopermettre bango kocréer technique moko, batechnique. Pardon, mama Martine, ndeko moko abengi biso na suka, tokoyamba ye si vous permettez. Ndeko ozobenga biso, oya kotenir biso rigueur, bobolobeli bourgmestre, ntango mosusu akozala bourgmestre. Toyamba ye kaka, moto ya suka. Mama Martine, kolimbisa ngai mpenza. Allo, jambo. Allo, jambo. Jambo papa, kombo nani, obengi wapi? Ezaka ndeko Jacques, nabengaki ye. Oui. Par rapport ya oyo ndeko na ngai azoloba concernant ba bourgmestre bazala ba né grandi na commune, je ne suis pas d'accord na idée wana. Dans quel sens? Soki totali bachef ya quartier nyonso ya bacommune na biso, baza baoriginaire, bané grandi. Qu'est-ce qu'ils font dans leur quartier? Il n'y a rien. Malgré bourgmestre akozala wana, tous les chefs de quartier ke nosala barenseignement sont les nés grandi, bato ya kala, babotama, bakola. Eloko ya malonga basalaka te. Le mieux à faire, ata aye, mais soki aza na conscience et bonne volonté, il fera de bonnes choses. Ça ne demande pas que d'être toujours originaire ou bien moto ya kala na kati ya Merci beaucoup ndeko Jacques. Tu vois, à rejoindre. Naza na temps ko Oza na temps te po oza raison te. Yango merci beaucoup capable Jacques ndenge Eza capable Jacques Kamba ete oyo eza ndeko Jacques mosusu. Ah, ndeko Jacques mosusu. Zela nano, zela nano. Merci beaucoup ndeko Jacques ndenge orejoindre nga. Oyebi ndeko sénateur na bino bandeko ba téléspectateurs, kaka ndeko na biso ndenge auti kobenga, ezosenga nango te azala mwana commune wana. Soki ayebi kaka Kinshasa bien, akoti na commune na ye. Combien de babourgmestre mpe oyo touti ozala na bango baza bana ya bacommune wana, me basali na bango mpe eloko te? Bazali mpe awa. Esengeli kaka conscience ya moto esala. Conscience esala. Na ye na commune oyo bayebisingaka insécurité ezalaka makasi, olutte contre insécurité. Yaka mpe fanda na commune wana. Baservice na yo na terrain oyo, bachef de quartier na bachef de rue esengeli bajouer médiation entre commune na population. Bango bayaka kofunda, mais malheureusement, qu'est-ce que nous voyons avec bachef de quartier na bachef de rue? Akomani papa na biso, babengisaki na bafete, ameli ya nini. Quand est-ce que il aura le temps d'interpeller la Bazalaka intimidé par la bourgmestre. Ata terrasse liboso ya lopango, omoni tozala baterrasse mosusu eleka ekoma bouché. Lelo oyo moto aye azoconstruire na avenue moko, aye kotonga likolo ya caniveau, population moyen loba eza te. Chef de rue corrompu, chef du quartier, ata na babourgmestre akosala eloko te parce que azali na soutien, donc Babourgmestre baza bapur petit ya ba Donc, voilà un peu. Awa esengeli kaka babourgmestre bazala na conscience, esengeli babourgmestre bazala na conscience. Ndenge nazali koloba, place oyo baninga basalaki te, bino bao boye sika esengeli bosala. Ndeko azobenga biso awa mingi, bandeko. Lokola mama Pepi Tokilala, banda lobi naza na témoignage ya malamu ti lelo oyo. Bao oyo aye sika, continuité esengeli ezala ya malamu. J'espère que mpona lelo tosuki awa. Boretrouve biso lobi na libre antenne, tozala awa si tout va bien na ndeko na biso Debora Makumba oyo azali un peu souffrante. Mais sinon je vais annoncer, si tout va bien, tokoyamba mama Alice Ali lobi. Aza moyembi monene ya Nkolo, akozala na biso mokolo alobi vendredi, soki Nzambe apesi biso, asungi biso mpenza, mpona kolobela album na ye ya Dieu de prise en charge oyo basali featuring na pasteur Moïse Mbi et la Réserve de l'Éternel. Et aussi, dans les tout prochains jours, tokoyamba capable Jacques Kambayi pour la restitution ya grande mission à opéraki na espace Kasaï Central, na compte ya Action commune pour la République, et aussi son église ezalaki na occasion même ya. Et puis et moi, Pascal Nabango. En tout cas, ils étaient là, il était à la hauteur avec la population. Donc, bandeko, bolimbisa biso, tokomi na suka. Bobengi bengi biso, en tout cas, bolimbisi. Ti sikoyo telefone ezosone kaka, tocomprendre ke boza na mposa kobenga, mais bomesana mpona baomba ya liboso balanda biso. Tozali Tranche d'animation Jambo, tolekana Tokomi Wapi Télévision mikolo nyonso, lundi ti vendredi, de 9h30 ti 11h, ndenge toza lelo. Merci mingi na ndenge bozalaki ebele ya kolanda mpe kobenga biso. Tokutani na bino na numero mosusu mpe na thème mosusu lobi vendredi, inshallah.